Avocat ya bana na nga Yesu ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible, ezali yo Yesu na ngai. Eh, God is good. Avocat ya bana na nga Yesu ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible, ezali yo Yesu na ngai. Eh, God is good. Bokoyeba pe te soki naza mama leki ou tata mwasi, bokoyeba te. Oyo nga nazoloba, naza na film ya Mike. Soki alingi nasombela ata produit apakola na masoko, eyinda. Toza na bafilme ya Mike ya kindumba na ye. Naza na nga tata mwasi te, nasali mpe soni te. Mutu moko te akozala kaka yokaka leki na ye to mwana na ye balobaka ne kaka mabe, batukaka ye kaka ata aza satan nango. Non, bino mpe famille ya Mike, bino moko mpe bozopelisa moto kofinga Peniel tout le temps, mais ata aza mabe, aboteli bino bana mibale, bozala mpe na respect na Peniel, ata aza ndumba ngo ya ndenge nini, eh? Bokoyebisa bato epai na epai bafinga Peniel, eh? Ezalaka mpe bongo te. Biso mpe famille ya Peniel todeside mbala oyo tokoloba, toza na makambo na bino ebele. Ata leki ya Peniel abotaki na 10 ans, eza mabe te. Na bafamille na bino mwana moko te asi abota na age wana, eza mabe te. Peniel ata amelaki masanga, ata amelaki nini, eza mabe te. Première mwana amela masanga, amela cigarette, eza Peniel te. Alors so moto azalaki kaka na mabe, il faut boyaka kaka na mabanga, bobambaka ye tous les jours, tokondima yango te. Aza bokilo na nga te, toza na bavideo na ye. Biso toza famille ya Peniel, naza bokilo te, toza famille ya Peniel, toza na bavideo ya mutakala ya Mike. Bosomele produit, bokoyeba pe te soki naza mama leki ou tata mwasi, bokoyeba te. Oyo nga nazoloba, naza na filme ya Mike. Soki alingi nasombela ata produit apakola na masoko, eyinda. Toza na bafilme ya Mike ya kindumba na ye. Naza na nga tata mwasi te, nasali mpe soni te. Mutu moko te akozala kaka yokaka leki na ye to mwana na ye balobaka ne kaka mabe, batukaka ye kaka ata aza satan nango. Non, bino mpe famille ya Mike, bino moko mpe bozopelisa moto kofinga Peniel tout le temps, mais ata aza mabe, aboteli bino bana mibale, bozala mpe na respect na Peniel, ata aza ndumba ngo ya ndenge nini, eh? Bokoyebisa bato epai na epai bafinga Peniel, eh? Ezalaka mpe bongo te. Biso mpe famille ya Peniel todeside mbala oyo tokoloba, toza na makambo na bino ebele. Ata leki ya Peniel abotaki na 10 ans, eza mabe te. Na bafamille na bino mwana moko te asi abota na age wana, eza mabe te. Peniel ata amelaki masanga, ata amelaki nini, eza mabe te. Première mwana amela masanga, amela cigarette, eza Peniel te. Alors so moto azalaki kaka na mabe, il faut boyaka kaka na mabanga, bobambaka ye tous les jours, tokondima yango te. Aza bokilo na nga te, toza na bavideo na ye. Biso toza famille ya Peniel, naza bokilo te, toza famille ya Peniel, toza na bavideo ya mutakala ya Mike. Boyoki, soki bolingi tosangwisa, tokosangwisana, mais lokola bana baza na kati, toza na réserve, mais bopuse biso te. Peniel azali moto oyo aboteli bino bana, bozala mpe na respect na ye. Biso famille ya Peniel toza koloba te na makambo nyonso to eza koleka, ata bazofinga tozoloba te, mais bozopuse biso, botindaka bato bafinga Peniel. Peniel ata azalaki moyibi, ata azalaki nini, aboteli bino de bon garçon, aboteli bino bana, eh? Ata mwasi yango ya ndenge nini, eh? Bokoki te ka chaque fois bofingaka ye, bolobaka boye, bolobaka mabe, eh? Papa ya Peniel na mama ya Peniel, oui, baza na pasi mpo baza baparent. Parent moko te akondima mpo amonaka mwana ne ka na mabe. Baza baparent, babondelaka mpe mpo na bana na bango, baza baboti. Mais bino boza wana kaka koya koloba mabe ya Peniel. Peniel asali boye, première mwasi na monde eza kaka Peniel oyo asali makambo wana oyo bozotangela ebelebele na ya lokuta. Première moyibi, biso toya na bapoto oyo, tomona basi na bamiyibi, bayibi mpe bake na biloko na Congo, bateki, batonga bandako. Bato ebele baya poto kala basala yango. Première. masolo boyoki ke moto akoti na magasin ayibi eza ya Peniel? Oh, boni boye na bafamille na bino mwana moko tayiba ya Peniel nde ye spécial. Boyoka mpe mawa, Peniel mpe aboteli bino bana. Soki biso famille ya Peniel toza koloba te, mpo na nini tozotala ke bana baza na kati? Mais toyoki, soki bolingi tosangwisa, tokosangwisana. Mais lokola bana baza na kati, toza na réserve. Mais bopousse biso te. Peniel azali moto oyo aboteli bino bana, bozala mpe na respect na ye. Biso famille ya Peniel toza koloba te na makambo nyonso to eza koleka, ata bazofinga tozoloba te. Mais bozopousse biso, botindaka bato bafinga Peniel. Peniel ata azalaki moyibi, ata azalaki nini, aboteli bino deux bons garçons, aboteli bino bana, eh? Ata mwasi yango ya ndenge nini, eh? Bokoki te ka chaque fois bofingaka ye, bolobaka boye, bolobaka mabe, eh? Papa ya Peniel na mama ya Peniel, oui, baza na pasi mpo baza baparent. Parent moko ta kondima mpo amonaka mwana ne ka na mabe. Baza baparent, babondelaka mpe mpo na bana na bango, baza baboti. Mais bino boza wana kaka koya koloba mabe ya Peniel. Peniel asali boye, première mwasi na monde eza kaka Peniel oyo asali makambo wana oyo bozotangela ebelebele na ya lokuta. Première moyibi, biso toya na bapoto oyo tomona basi na bamiyibi bayibi mpe bake na biloko na Congo, bateki, batonga bandako. Bato ebele baya poto kala basala yango. Première masolo boyoki ke moto akoti na magasin ayibi eza ya Peniel? Oh, boni boye na bafamille na bino mwana moko tayiba ya Peniel nde ye spécial. Boyoka mpe mawa, Peniel mpe aboteli bino bana. Soki biso famille ya Peniel toza koloba te, mpo na nini tozotala ke bana baza na kati? Mais Masasi namelanga kanda oyo bino bolobaka eswanga te, oyo ngai na baso nabeti kaka pa masasi kalikile tire kalikile masasi. Différence na bino nanga ka yango wana, oyo bino bolobaka eswanga te, oyo ngai na baso nabeti kaka pa masasi kalikile tire kalikile masasi. Différence na bino nanga ka yango wana, oyo bino bolobaka eswanga te, oyo ngai na baso nabeti kaka pa masasi kalikile tire kalikile masasi. Ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible ezali yo, Yesu na ngai. Eh, God is good. Avocat ya bana na nga, Yesu ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible ezali yo, Yesu na ngai. Eh, God is good. Avocat ya bana na nga, Yesu ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible ezali yo, Yesu na ngai. Eh, God is good. Avocat ya bana na nga, Yesu ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible ezali yo, Yesu na ngai. Eh, God is good. Avocat ya bana. Esopi yo pétage lokolo na se trois fois, moto epela, ekoyinda na 2022, nayebisi bino ekoyinda. Avocat ya bana na nga, Yesu ya Shaddai na Zion, Yesu ya bomoi na nga, Yesu papa ya basantu, le défenseur de faible ezali yo, Yesu na ngai. Eh, God is good. Fini la gratuité. No clout. No clout. Ben, rien n'est ofele. Rien n'est ofele. Réseaux sociaux ya tribunal ta. Réseaux sociaux ya place ya samba ta. Ça, j'ai appris déjà. Ya place ya samba ta. Basambaka na tribunal, basambaka na réseaux sociaux te. Alors nga na oloba eloko te. Aloba rien. Masasi différence na nga kaka oyo bino bolobaka eswaka nga te, oyo nga naloba so nabeti kaka pa. Masasi kalikile tire kalikile masasi, différence na bino na nga kaka yango wana. Oyo bino bolobaka eswaka nga te, oyo nga naloba so nabeti kaka pa. Masasi kalikile tire kalikile masasi, différence na bino na nga kaka yango wana. Oyo bino bolobaka eswaka nga te, oyo nga naloba so nabeti kaka pa. Masasi kalikile tire kalikile masasi. Peniel, mon Penia, la sœur du moment. Oui. En tout cas, Vraiment. Oui. En tout cas, Kinshasa tombé. Kinshasa Kano. Kao. Avec Peniel, mon Penia, la star du moment. Oui. En tout cas, Vraiment. Oui. En tout cas, Kinshasa tombé. Kinshasa Kano. Kao. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Voilà.